botele mabosenga ni na gentini ngobida adzongi semalubana na monoko asenga bana kisasa bolimbizi nako banga nako mwate yumbie ko eko yaka o ya yumbie ko yaka na kisasa na beleli bango na lobi botele mabino bilombe mongongo na bino yokanaka bilombe botele mabosenga ni gentini adzongi semaluba wana na monoko asenga bana kisasa bolimbizi e ali somo Jantinia sa ebisa bino msa nini ya kosala. Na kisasa bope toto ya lagi beko bele la. Oba bengi na wakota yi fransye slogan. Monsa nini ya sala. Potu na ye nana wako bazando ya kisasa bope toto. Bongo monsusu wapi otso sali. Na wako lobango mikonyo soa. Te bulamate ya saka makamo na mkukute. Yewa na ye mwa kwa ina motambo na ye. Abit na profite na COVID. Oh! Oh profite na COVID. Et le côté que c'est mon salaire, c'est mon appôle. Il y a un peu de bisou. Urgence, c'est quoi les amités? Urgence, c'est quoi le Congo? Mais ça, c'est amité? Ou pas urgence? Bon, on va tirer ma benne. Je ne sais pas si je suis en train de faire. Je ne sais pas si je suis en train de faire. Je ne sais pas si je suis en train de faire. Je ne sais pas si je suis en train de faire. Je ne sais pas si je suis en train de faire. Je ne sais pas si je suis en tala ba comptable o ya bulamatali la kisi tambongo ndenge ko ya bulamatali e bi mina maboko moto mbongo ebele bongo bokolongolango na banki ya wateke nda na matali pa boku msami tuka na banki na maboko boke inde na bele fiko kabula peko tuna biso ba bengi ngai ya pona ni tata wa miso makashi eh oyo oko tuna biso ba bengi yo pona nini ba bengi yo pona linjaka nayo ba bengi yango detournement intellectuel moto ali boso ba ebisi te sa mokina jibe kankonde pour hier mon tatouage mon cas nous te battis comme ça là na écoutez à bâton à passe t'es gentil ni à l'obin aye jibek en compte de ça mon qui na Israël quasi na ebisi jibek en compte de ce qu'on a que nous ça Israël na écoute quand gaite pour tout quoi écoute quand na passe ya wana gentil ni kumba n'ingai na peuple na yon n'ingai peuple mon ko babenga ni biso na kisasa bokonje zanga bokomona zanga vision et ali mawa basali biloko wana hein oh babenga l'écoute en français tapele hein tapele hein pour bana qui ça c'est pas sous côté lingale lingulo bani bana qui ça c'est pas sous tout côté baka moi la vie nous nions sur Bandeko Balandia plus car télévision la chaîne de vérité vous allez bel et au côté de Bicho dans Banda qu'on a vu nous colombo l'élo merci la confiance vous allez vous renouveler la Kati à la chaîne de vérité la Senga Rabi nous était beau continuer pour s'abonner massivement pour n'encourager l'actualité politique congolaise vous allez vous faire couler beaucoup d'encre et salivité voilà l'élo Nazali na Esengo ya Koyamba pour la vie honorable Mike Mukebayi Azali Bongo Eli Abana Kisasa Eli Abana Lingwala pour que tout soit naïe Makambotali Kisasa, Makambotali République démocratique du Congo. Merci à papa la yombe aux amis ici ma caméra. Merci à bienvenue sur beaucoup de biso na banda kunabino sans plus tarder na pesi mbote honorable Mike. Mbote mingi ma majore. Bonne santé moi Miko de Beli. Kolo akobatela ndenge na bakamba nyonso ye moto akobatela. Voilà. Kolo akobatela honorable Mike Mukeba et pousani pemene na yo mingi ba mingi bana kisasa ba kolela surtout ba mama. Bagodi la likambutali zando zando basili kobuka yango mais sinon gouverneur Gentini Ngobila lobi ba kotonga mais ko kamwa koyoka maloba na ye na mikole wuti koleka awa koloba ete oya moni eta sepelite na mayazali ko sala na zando asala mukili na ye yo zali eli ya bana mboka mama Joël likambo wane ya li somo moto ako kamba engumba ya kisasa maloboto kaka na bato babenga kaboli mbisangai ba voyou ya pepe de makambo kele ya bosoto ebi mana mokno kwa mokonji oyo ako kamba engumba ya kisasa tewa na makanisi moko na yete asa mboka na pe mboka ngwa pesi yango pe na kombo Israel na ebi so be Israel ya Benyamini na Tetania wawa e ya mbata biso to asoko 15 millions mama yali somo yali kolenge la mboka na moto ne na mobulu ko sala bato pati na motema sima bato agoba so peto kokufa to kufa na biso e yali somo yango mama na beti lo seba na bwaki mbela na beleli episkopo
bagosani na mangamo fidole ya mbongo na beleli mokondi ya missioni bokondua na beleli baoba bundaka po na droit de l'homme Paul Sapo na beleli George Kapiamba Jean-Claude Katende, Olivier Navesve, Bino Banson, na Belleris, Don Daiwel, na CLC. Et Sengeli te beau tellement. Qui ça c'est quoi ya couper la moto? Beau tellement, beau Sengani na Gentini Ngobila. A Zongi Samalbana na Monoko. A Sengabana qui ça sa bolimbisi. Nako Banga nako mwante yumbie comme koyaka. Oh ya yumbie koyaka na kisasa. Na beleli bango na lobi botele ma bino bilombe mongongo na bino yokanaka bilombe botele ma bosengani jantini a dzongisa maloba wana na monoko a senga bana kisasa bolimbisi e ali somo na lobi boye jusqu'à nouvel ordre zando ya monene ezali ya kokangama bato bako sabino te baloba bilobela te batika biso to sala musala ya kinchasa bopeto na kati ya kinchasa Oya boy, agino sala mboka na ye Israel. Est-ce que oya ya makanisi na ngai te, ndenge moko na ngai te asala oya ye mboka. Mama maloba boy ko bima na monoko ya mokonti mama. Pe moto ali boso ba ebisi te sa mokina, jibe kan konde. Po ye moto joki mokano te batika misara wana e ko tia bato na pasi. Te gentinia lobi na ye jibe kan konde sa mokina Israel. Kasi na ebisi jibe kankonde, suko nga kendo sa Israel na kutika nga ite. Kutukoya kutika na pasi ya wana jantini. Kumba ni ngai na pepo na yona ngai pepo moko, babengani biswa na kisasa. Eali mawa, eali somo, likambo wana na sengi, na bilombe ya mboka, oe mongongo yoka naka, batelema, na beleli, na ye moko Felix. Bango balobite bate, aliba tuwa mbongo wana, le peuple d'abord na bokondi na ye ba koyebisa ba kongomani te o ya sepelite akenda ko samboka na ye na beleli ye Felix na beleli yo mba misa to Felix mingi soko na ko makambo bato bakufinga kangai ba koyoka te temba mosu moto pe mukebai na liboma na ye au baka makambo solo awa na ko senga yawa akoyoka ngai te tango ekoya kopela kinchasa bopeto akocha bopeto na zando kinchasa bopeto moto aboyi bopeto akisasa yalite toke na mamene nikamba bopeto nikamba libo so bino bapanisa ngo boko pesa gentil moto makazi soko moto aya bi na ko sa musala un programme kombo na ngo kinchasa bopeto boko tu na ye objectif un programme a des objectifs un programme a un coût mbongo boni. Un programme est délimité dans le temps et dans l'espace. Misani n'a pas ça, Manangongani. Gentilien, ça est bien, Misani n'a pas ça. Mais si ça, pour peut-être, toi, il y a là qui est belle là. Oh, bah, ben, il y a un côté français, slogan. Monsani a ça là. Pour tout, il y a un autre bazar, il y a qui ça, pour peut-être, bon, oh, mon sou, on voit plus de ça. Si vous avez des gens, vous allez. Et qui ça peut être bon, il était ton dimi. Et c'est là qui liboté. Et c'est là qui liboso, il y a un zando. Gentilien, aïe. Ah bon, banate. Boule matin, la saga, ma gamme en coucouté. Aïe, bisabato, nako bongisa zando. Ego senga mbongo, boye, motuya boye. Ego sa mikolo boye. Bato ya zando, tokotia bango libanda. Pote bayo capacité, banyo kwa mate, tolengeli bisika, boye. Zando, ego sa, sanza motoba. Soko e si si to zongis, te, nan koukou ye, moko na zago, bango mikolo awa. Nan moko bapo, na mi boye biango te? Nga na ye biango. Nga na ye biango. To yebeli yango wapi? Eh? Na ngolo bango mikonyo soa te bula mata ya saka makamu na kukute yewa na yemwa kwa ina motambo na ye. Abi na profite na COVID. Oh! Oh profite na COVID! Ilo kutoko senga musale mesa manapole. Yaka yebisa biso. Na kusawa musala boye. Ego zwa sanza boye. Mm-hmm. Potoko manalifuta boye. Batu azando tokotea wangwe sika boye. To si to lengele sika ango toto ko lengela ka yango to moni nzie ndango ba ko na lingua la yango wa ba ko be mataba to ba ko na barabara sika tala tsika bato o ba teka kabila mbaya ya tombola bwaka ba ko na barabara sika mi to ko ko le ka so mutu ke koti wana ba mama ba ko kufa boti yango wana ko bongisa ki sasa pe to ko ka nungu nungu te eloko ya ali na sima mbomba no mbomba monene ali na sima ba ko lukande batia bato asando libanda libela ba tongelo ko mosu esikana soko ko tongelo kwa kitoko pona kisasa ngana ko boya te nana li motinda mina kwa nesengo te kisasa se bonga me yebisa biso lo konyo ngosa
toye baba mama ba tata ba teka kana zando oyebite mama compagnie monene ya kisasa o ekiba compagnie nyonso ya zando monene ouais. 30 000 vendeurs compagnie ni c'est ça kabato 30 000 employés 30 000 vendeurs et bongo compagnie ya monene bongo yolingo kangango batinda mibaye baté Butoye bate soko esa miko boni soko ba mama wana na batata wana tanga bango soko bato boni babika kana sima ya moko moko na bango eko sa bato boni bato nyo swa na kisata to tu na tebo moina bango koza boni yo ali gentini mozali si ali kona se iyo soko na ndimi yote soko na ndimi yote na sa moki na ngai sala moki na yo merci na Jimmy Carter izo izo nda iwele bo sala moki na bato ya zando boke bango ma wa boyo kambela na ngai Jantini a djongi sa malobawa nana monoko. Tata episcopo ya lokumo. Bana na yo. Boyuka bana na bino mawa. Mbela na ngai. Botelema. O elimboka bilombe. Elimboka bato ba ebiko bunda pona temboke kenda liboso. Botelema moto wana djongi sa mabaya na sima. Bana ya kisasa ba kongomani. Botelema na niye. A djongi sa malobawa na sima. A djongi sa yango. Honorable Mike Mukebayi Matondo, Matondo na yo ndeko Simon Bioko depuis Belgique. Ah, wana mwana kiasi na biso. Mwana kiasi. Ouais. Bitafu Bioko. Ah ouais. Bako benga. Voilà. Bitafu Bioko Simon. Voilà. Hein, mwana kiasi na biso. Voilà papa Simon. Merci na yo. Mutuna na yo, honorable Mike Mukebayi, tozali susu na prorogation de d'état d'urgence sanitaire 15 jours de susu. Mais toko yoka bandeko mingi yo bazali na ngambo ya Belgique ko lobala biso ete délégation moko ya ba Belgique. Il y a français, il y a awa pour nakutala makambo coronavirus. Pourquoi? Parce que to y a contaminé, ils allent toujours comment? Alors que na bamboka na bango kuna ils ont frontière, mais sous boy, bah français na bah belge, bah kota. Pourquoi? Parce que bango bah kufi mingi na bokonoana mais bah koya. Ekosenge a été quoi? Bah koya awa. Bah konjo bah tali makambo ya bokolongolo banzoto bah bakutala bango. Tango bah kokita na isika ya pepo. Bata la bango, soko nzoto na bango ya li kolongono. Soko ya li kolongono te ko senga te ba zongi sa ni bango. Est-ce que ba iko sala monorabi? Yango to ko senga, loko abasi ba ye. Toko boya te, soko to ebaka li boso mbe to bite ba ya ni te. Pe toko boya, boni boni, so to ebite mba mosu pe bako ya ko sa mosa malamo. Loko abasi ba longwe ma kwepa bango bako ya ka, to sengi ba konjo batali, bo kolongono bo nzoto, bata la bango, so ba li malamo ba koti mboka. So bali mara monte ba zonga ni pai bauti be na pepo wana bayaki ko kochi sabango ko zongi sabango senge te bata bango na okaki ndeko na ngai bitafa benga inga pepo na likambo wana motuno tuninga yango pati ndi motuna e yana na ngai lokwa basi ba koti pepo bako yaka bata la bango tango bako ya so bali malamo akokota na mono honorable esalamande esalamande yango toko senga eteni longondo wako yo kabiso ndo toko lobawa na banza tayari na pasi na motema ya kobatela bakongomani bato banso bako kokota na mboka na elekoyo esengeli kotala bango na nzoto soki ba malamo te bazonge ne pa na bango honorable Mike Mukebayi actualité kaka mboka na biso procureur ya cour pénale internationale alobi ete soki makambo ya corona oyo esili finiment et sili à continuer à espérer naïe pour que baya conspecter sur magambo oyo ya mabe salaman ambo cannabis réaction naïe et quoi aboutir magambo à ces pays mingité ces pays sont quoi quoi ambo kengo batembo kawane za bon sommité et c'est un tout tongoi na ambo kabango kuna amikiri amerika na miki ya france oka kase pays akenda komeka kuna bamoni baby swao. Ce pays tango koye ngo bate mboka wana ya boso mite mboka wana eko kokaka kosa musate ngo bate bokonja fi se ko sa musana etulite poso musa ya ki mala monte ba sisi bitumba wana bato ba osa mabebi so moko to sambisi bango ce pays ya ko sa nga inga kamingi makamba ce pays te po bango ba mboka bango kuna ce pays ya atsambisa ka bato na bango to ba jwa bemba ba kenda na emi bu zomi ya bure ya pamba ba lekisa ye si ba eko tika ye yali mala monte ngai na ali pote Congo tobo ya ce pays wana. Na yebite bato mosuba ozanze ya moko na ngai te po na nini po ba kondisa biso asaka mabe nzela ko sambisa bango pa na biso ezakate tokobo ya ce pays na tango to ko sala musala ya sembo ya solo na mboka na biso te moto nyoso ko sala mabe ya mokonjala moto ya suka ba sambisa ye kongomani ya suka kongomani ya likolo biso banso ce pays ya lokwa asika Bokonja Félix c'est que quand on goko sa mosate c'est pays ya to ko tande ba ko sa ngali nga makamba c'est pays te eh nga makamba c'est pays te bo ba mboka mosusu ba sa mabe
So se pe me koto awa bato Israel ba se ba bi crime de guerre ba ko sambi se bango bato miki America ba tembe bi bo me ko simba bato Israel te bino bato se pe be biso nde ba umbu na bango ba ya ka ko twa ka biso bato ba kenda ko sambi se ka se pe yo ya bango ba ko kenda ku na te se pe mo ko biso to ko twa bo kondi na ko senga bande ko to ko twa ma bo kondi to sa la sembo ya solo na mboka po to kata makambo se pe e ya ka isusu wa te ba kenda luka bato iska mo susu. Mais quand c'est Singeli, ah, tete, c'est pays te, pas na biso te. Voilà. Biso na bokondi na biso c'est pays te. Toti a sembo ya solo awa biso moko to si sa makambo na biso. Yo monite moto yo o ba ko lande makambo na biso Carlos Ghosn. O ya Kimi Mikili ya Japon eko ya ko tonga na mboka bango pa ba na Liban. Oyo kite mboka ba mi beko na bango ya kate. Moto na bango ba tinda ka Liban da pona ko samba ta samba be na mboka na bango. E singe to ko mboka ya bongo. Toko sambi se batwe pa nabiso, se peyi kende ko luka bambo ko ba na poso wa tinda ko batu na bango. Honorable Mike Mukeba, y réapparition ya maladie ou babengi Ebola na Équateur alors que tout zana nou na coronavirus, ou yambi yon nini nini, bandeko deja babandi ko zala contamine na ko na Ebola. E ali pasi mingi, toko bele la be na mokili, ba yon ki abiso mawa, coronavirus e ali. Batinda de sou misolo lukwa batinda ki ya corona. Toko baba kongomani bakoma bani tike bon siko so amani tike ko bele la te hein bango bako zo bako chaka mabenga bango bako zo bako zo le pepe d'abord nzoka me le pepe d'abord te mabenga d'abord mabenga bongo sika bakongomani bawo sai bobele la be batwa mawa na mukili bako ya kusunga bango. Merci on a popola ya la biloko bango baba ba so de mouton ba tongi angwa. Honorable Mike Mukeba, procès 100 jours apparemment, et fan de l'Ika Kaba maison préfabriquée. C'est vrai que Zali Malkambo, Oyo Lobaba, Nakala, Utakala, Utakala, Bande Komerlin, vous Makambo, Bakende, la prison, Yangoyo, Yangoyo, Sikoyo. Procès 100 jours, enseignement, Zaki Katuté d'enseignement, Nakati, social, y'a Congolais, Nakati, Bandaku, Nakati, Sikoyo. Bongo bato bako konza mboka mboka ndengwana bakongomani bakobela bato libanda te pasi bakongomani siko bakomongo po bako bako kamba mboka bango mabengana bango mama yali mawa so de muto batemi baina buva musa na ngoni totu na nana embouteillage na buva ezak ya kesigani buva di tantu ya embouteillage embouteillage ka buva di tantu moi moke tango babe embouteillage ali ngonga moko ngonga mi bengo misa to mi tuke kangami. Voilà un embouteillage. Embouteillage, il y a quand même aucun boulevard. Banda na INSS, c'était dans la régie des eaux. Peu bas, si ça en bas, moi en dambo, banda bakangan zela, oh, soko outi ou l'oui, poko ta boulevard, bako ta kaisoute, et singe l'eau qui ta kabe. Baki, qui dit ça en gros, sou moi en dambo. So de moutou à Moussaïn, mi balé, mokwa ou mokwa pembe, ya Moussaïn. Mbogwe ke a pamba, mbogwe kosa ma kamonsous. Est-ce que c'était une priorité? Mais apparemment, le problème est que les gens des moutons sont so des moutons. Ils sont dans le boulevard Lumumba. Maman, le boulevard Lumumba est 4x2, 4x4, il est autoroute. Si on a tongi nzela monene bongo, et si on a vendu nzela bongo eleki, bakanga kayango pembeni, bakanga yango pembeni. Banzela nyo soko kati sa ekolekali kolo na ba viaduc. Pour aller autoroute,
et ali prolongement ya route nationale numéro 1 bakotambola kawana na 100 km/h et quoi sorti na entrée ya autoroute nde bakosa na pembeni siko bien boye kotia so de moto na katikati bo si ma mibu mitano to mibu zo mitango to kokomisa ka yango autoroute ya solo si so de moto na to kubuka yango bakubuka yango ko na musate c'est l'argent jeté par la fenêtre, l'argent perdu. Bokonje Zanga, Bokomona, Zanga vision. Et Ali Mawa. Basali Bidoko Wana, oh, Babenga, le côté français, tape-l'œil. Tape-l'œil. Pour Bana qui s'est passé. Le côté Linga, les Nulobani. Bana qui s'est passé sous Toukate, Baka moi. Pour Webi Bissot, Bakongomani, Batoana Passier, Okomona Motobanda, Botamatia, Kokusi, Mouata, Toukusambo. 70 ans, Nana Bima qui s'est passé. A mon arabido comme sous les bandes en bocate, à un moment, Babiso va s'aider, bango moins loco, on a battu, on a construit, on a battu, on a battu, on a battu. Si on bat ton goût, on a dit, on a battu, on a battu, hein? Sur des moutons, pourquoi? Il y a mon sanin. Et si quand vous avez un canyon qui a battu, ça c'est un solo, maman, ce qu'on y a mis, ça ça. Il y a le pompage. Pompage, il y a un bouteillage, il y a un solo. Pompage, c'est un gars qui est coton. Oui. Batongi sur des moutons à pompage. Bah si, si, mon salon. Route de déviation. Nzela ou esengite, bato ba ou le kanase, ba kendo lukabote, ba kendo bimakuna, nzela e bale. Basali yango, misale tre na katikati. Misale tre na katikati, biska mousou esengi ko buka banda, ko pon zele leka, bato ba amakasi ko leka bunga matai, ba ko buka nda ko nangaite. Basali yango, yali mawa, yali mawa. Kasielo ko moko tomoni, peto se peto bi soko to zwaka bokonje longo na bandeko ya ide pes meto sambwe me bako benga bino vo partager quand même ah ba zwaki bokonje na bango ba bakeza ya bango bango balonga biso bakende ko zwango na nkuku na kingakati siko bako kokate bako sili sango bango moko oh bakumba ni yango na kabila ya nini yango tango bakende ko zwango twaki na bango oya ko kenda na bango itali bango yo libungu tuluba ko kelo kote so okay na bango na 2023 a kongomani bako fia ko la bango fimbo na maponami boko zo fimbo nzaya moboke ndana nya bango wa na posa okenda ko kwa na libulu na bango akenda ina bango bato bako konza mboka mabebo yo okendo tambo na bango po na lifuta ni bo du bo kondina bino bo sika bo otuni makambo akela si awawa makambo akela si mukanda na nangwa makambo akela si kufa banda kala mikolonyo so bako mikoba na biso covid lokuta ta makambo akela si oh, il y a eu mon kanda, il y a Sanza, il y a Zomi, il y a mon Moleki. 31 octobre 2019. Tala, mon bon Moleki, si quoi, bah, quoi, quel est-ce qu'il a fait le coup de Covid, Covid était. Tala, mon bon Moleki, bah, quoi, il y a eu un secrétaire général. Il y a enseignement primaire, secondaire. Tala, ma gamba, quoi, il y a eu un bangote. Bah, oh, bah, foutre à ma kate, bah, là, ici. Bah, NP, bah, li, 97898. Non, en octobre 2019, si quand tu es au NP, tu NP ba commis 144 000. Ba ba ko futa makate. Oyo kingai? Tala yango ba ebiseki bango. Si ka ba ngi ba ko kosa te COVID. COVID te. Ko kambambo ka mabe. Ko ko katango ba sambisi kamele. Mbongo ba bengi réserve de change, réserve stratégique mbongo ya ko bomba. Pona kosunga mboka mobimba, pona kosomba biloko, libanda ya mboka ekota, kamera komi mokandabi, bimisa ni mbongo wana, bofuta jamaa. Huko yoka, yango wana mbongo banda kokoya banda mobu eleki. Eleki. Siko nyonso eba boma na COVID. Oyo COVID. Honorable Mike Mukeba, makamba kelasi ya ofele ya lokuta oyo mokanda oyo. Réaction na yota ngoyo ki na kata procès wana misolo o babimisa ka pona ko pesa jamal alors que suki nanu misale silité balobaka ete singeli ba pesa plus de 30% abo bazali bandeko na biso ba kongolais ba o bazali ko sala même misala na jamal et singeli ki ba pesa ye ba pesa bango quand même misolo wana po ba ko ka kotonga banda ko wana mais kase bazoki tala mayele pia kangu dia bimisi abina boya ki ko pesa bitakura misolo wana kaka potete misolo ya kite pete na boya ki bolingi botonga ndako boti ya mbongo na ba compagnie ya mboka ba mboka ba ya kotonga ba ekola pe mosala ba zape boko ko jabilo ko bamba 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 kaka pote ba kongomani ba sutuka na kombo maison préfabriquée hein bata ba sutuka yali mawa mingi mawa hein yali mawa que joni réserve de change futani
Ah, c'était urgent. Vital Kamerhe, urgence. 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 C'est quoi le samité? Urgence, c'est quoi le Congo? Samité? Quoi pour urgence? Bon, on va tirer ma benne. Honorable, il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Signature. Il y a un peu de temps. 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 Il y a un pour bazaragi na ningisi akoboya mitindo na loko la paye et siga Félix a pesa ki mitindo biso to ala kité ame mayango na moto nae biso to ala kité yé moto asaya 57 millions et pa inini mokanda ya direction générale de contrôle des marchés publics baba et baba misa 57 millions et loko babengi studio yango wana na yo kaka baba te na ndenga ko seka te bangala bakamiso makati na moni mo swahili miso makasi ko le kabangala afungo miso miso atuni akotu biso ba meminga panyi ba memi yo po na linzaka na yo otie yango na nzela mabe mbongo ebimi tala ba comptable o ya bulamatali ya lakisi ta mbongo ndenga ko ba bulamatali e bimi na maboko moto mbongo ebele bongo bokolongo lango na banki ya wateke nda na matali pa bokumisa mitu kana banki na maboko boke inde na bele mfiko kavula mbongo ya douane. Oh, il y a un pas quoi, il y a un côté. Oh, bah, pèse qui m'aime. Oh, qui te tango, Henri Yavaye. Ntoma Yakalao et Tali Makamba Misolo. Allo, Bini, Tokoma qui m'okanda na DGD yate. Biloko ane gofout en pas quoi, yako kota mboka. Te. Yo, comment tu koim m'okanda au sengi 1,554,800. Pego, tu n'as biso ba bengi nga ya pona ni. Tata wa miso ma kaisye. Oh, yo. Tu n'as pas vu que tu as vu que tu as vu que tu as vu que bilomba as vu que tu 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 as Bongo Boulamatari Bimi, Batoba Tina Mabenga, et Sengerite Boulamatari Azambisai. Voilà tout. Tina Babenga Kyo Yangoana. Voilà. Oko Tuna Biso Motuna, et Yano Yangoana, Babenga Kyo, Linzaka na yo tata. Linzaka. Linzaka na yo, Bilom Babengi Yango détournement intellectuel. Intellectuel. Toi, Binga Batoba Yi Bakawat. Zagande Nuno. Ah, comment est-ce que tu es? Comment est-ce que tu es? Yangonga abaki tena yano la ye na yebisi yote babengisa ki yopo na linzaka na yo okomi ko yebisa biso te Félix Montatinda ki etali yo na Félix biso to ko tuna linzaka wana ememi mbongo na biso wapi honorable Mike Mkebayi mutuna ya ndeko Christian Bopate référendum depuis Paris alobi boy honorable est-ce que lisu na yo na kata procès ou ezali d'une manière te po na mona mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshisekedi ya ko justifier neti moi échec naye parce que yango wana yango wana po oyebite likambo oyo yali tango ba imboka ba jomeli ba kongomani ba jomeli yali te ye moto bandango kasi yali ka malamu ata ko linga sikoyo amilongola na ngambo po ala kisate ngai te boy kasi eloko yali malamu lifuta malamu na likambo yali nite ete ibiso bakambi esenge bakambi ba jwa moi bo bangi moi bomo moke na miso ya bula matai na sepeni nesika wana. Et bien, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. Ok? Il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Kanyaka yango wana bazuzi bana bonsomite ko ba ba ko kanyaka balingite bazuzi baza na bonsomi sokite bataliboso ya kokangama bango kanyaka yango na l'hôpital wana na kisite yango wana kelasi mate ya malonga ya lite kanyaka ebominyoso kanyaka ete Kongo na pasi kanyaka ebomimbo na sepeli na likamboyo po ete ibiso po ete ebele bendi batomatoi
bato bayebite ah ba musunga pena koya kosuka boye tika na mirengera tika na banga makambo yali malamo pona wana esengeli te to pesa yango lokumu mingi soko bato bakobeta tolo te yali ngai to kunanga na kokota na kosua na wadate ngana tali lifuta oyo likamboyo mbuma malamo oyo likamboyo memeli ba kongo na ba kongo ngani yango ndelo kongai na sepeli kozwa yango na maboko na ngai. Merci beaucoup, Bandeko Balandi à Pliscar Télévision. Tout comme déjà dans la sous-émission Nabisso. Merci, Dominique Sanal depuis France. Nayo Félix Mbatika. Bozaki Bele au côté Nabisso na Banda Kunabino. Honorable Mike Mukeba. Tout comme dans la sous-émission Nabisso, Liloba Nayo. Nabana Kisa. Beli Loba Kongomani. Si Kanyon so Kongomani a ya Téléma. Toyane Likia Tole Mbate. Mbongwana Koya. Mbo Kanyon soyo Tomona Katolu Laka. Balekana koko so na mikakata na lokwa biso elongo yali elikezala pote tokenda tena suka boza makashi ndenge na okaka bandeka pote babaka ngapena mekolo bango moke ingeta ingeta to comme na suka mission na biso. Merci na honorable Mike Mukeba pour na répondre à l'invitation na biso. Merci na yo popo la yombe na cordon au pima afrique na Jimmy Carter pour na assistance. On se retrouve pour un prochain numéro toujours sur la chaîne des vérités. Cette émission est terminée. Bye bye.